Salut, j'espère que vous allez bien. En commencement, Nalingina Loba, merci, vraiment, merci beaucoup. Nous avons un message belé. Vraiment, pour la qui c'est vous qui vidéo, on a obtenu ça là, makasi. C'était ma première vidéo na Lingala et aussi je vais continuer toujours faire ma vidéo na Lingala. Mingi people Loba qui they wished Lingala more que anglais. Lingala nanga is not the best, mais that's actually my goal. Que tant na vono faire vidéo et belé na bando use Lingala more and more. Guys, you don't want to know how my Lingala was when I was, I don't even remember, 14, 15. L'école est vraiment très belé. And I want to say que pour nous soutenir et pour nous soutenir la parole nazanango is really important que vous s'abonnez, vous partagez, vous likez parce que that's the only way le bango et kende far. Nalingina kota déjà na sujet na biso parce que nalingite na kena bino tu muai. Nalingina na bandela na bino na histoire oyo ke I don't know, est-ce qu'on a compris dans l'histoire? But anyways, before actually doing these videos, okay, wow, I have done just one video. Is that the first time taking a lobela? Quelque chose au Italie, communauté na biso, au Italie, africain, au Italie, congolais, is that first time taking a lobela before too? Na tresa one thing, on a lina lobango sikote, na tresa one day. I remember something over my tikala, tunanga makasi. Nazaki un peu shocked. Tanga yoka kiango. Basically, there were one person, oyo, qui était en CG wana ezala ki ebiente alobela ki camarade nanga ki ndenge bolobela makambo yo eza lokola bozobebisa reputation ya Congo na bakongolais. I cannot get over it. Ngai personnellement, what I do believe, I hope you do too, but me personally, change ekoki jamais kosalama if every time so tomoni loko moko mabe to brush kankaka to bombi yango na se atapi to tomoni loko eza mabe, why we cannot address it? We do certain things that actually baby saka deja reputation abiso attaque ba congolais, but loko atozana culture ke we cannot talk about certain things for toujours to brush kango na se atapi. How can you, want to talk about things monike years by years, century by century, afai loko amonde ebo makabato, afai loko amonde kalakabiso. Tokoke kyokende ko lela edste. If we are not ready to face things that biso bato we can change as human beings, as Congolais, how can we expect Mundela Salango? It doesn't make sense. So to avancer, we need to talk about things na bakombo nango. We need to go straight. Umoni deja makila nanga is so boiling because eza quelque chose tango mutango alobaka. I was like, excuse me. So qu'il y a quelque chose qu'il faut adresser na monique. Ezo avancer bisote, ezo cha biso libosote. I'm gonna talk about it. Eza responsabilité nanga en tant qu'Africain, en tant que Congolais, en tant que femme, en tant que muto. Tozo banga changement, especially so ki changement it has to do na makama baby so tozo sala. Then eza e comme problème. That's one of the reasons why you dois avancer. Vraiment eza très mal. First thing, biso nyos pa africain, to se bla toujours so to moni noir, muto noir, make it komikuna. Siko so to mani kosiko kotala ba africain go bazana. Neighbor na biso Nigerian, neighbor na biso Ghanaian, neighbor na biso ta from Ivory Coast. Mais omoni pepo ni koma na position wana. Eza makambo belé aussi. Mais one thing eza support. Biso bakonga samsa feel like toza vraiment baturma the first vraiment tolinga ko supporter batun soute. To supporter na biso voisin na biso Nigérien. To ko supporter biso kezaka Congolais. We are not gonna do that. Bon comprendre pas Congolais nyoso mais vous yebi très bien what I mean most of us is a problem nene biso nyoso to yebi toza na moto linga ko support each other there eza mibali eza basi mais place au mona Congolais azo supporter number one so que za na kiri oui wana mona batinyo bazo supporter oyeba te so que za support ya solo or ya four, but at the end of the day to go like ça que tozo support each other. Deuxième place au monde congolais supporter eza qui na supporter mutu oya vanda kana mboka mususu, ça veut dire aza loin de moi. Aza congolais mais aza loin de moi. Aza déjà kuna. Wana la oui biso ba congolais. Mais ceux qui mutonga vanda kaka na Finlande, to vanda ka quelque part na yebi kasama na kotikala jamais ko supporter. And then avandi penalba proud congolais, naza proud congolais. Di mena supporta batunangate. Come on. Hein? Yokata soni. Kolobate oza proud congolais. Oza na proudness ya nini? Si on a fait l'entraînement qu'on va plutôt le périque, bloc mon va très bien, c'est vraiment difficile. On a fait l'entraînement qui now with one, now là tapé périque na bango, we care her, compagnie congolais.
nasombaki awa na mbongo na nga moko because I want to support my people. Nayebi na felan tokomi na motu oyo atekaka ntango ezalaka te biso nyonso na felan vraimen tozanga eloko motu moko te atekaka boye sikoyo nzambe mpe asali apesi ser na biso abimisa kompani na ye eloko nini ekotindanga lisusu na use my money nakende kosomba soki na kosomba suki libanda ça veut dire parfois eza quelque chose nanu ye aza nango te. Mais pour nous soutenir, I have to promote. Sans atuna, I have to do that. Motu na biso congolais, asali yango. Tikonga na vanda la te, na supporter te. Parce qu'il y a salinga na salite. Omoni poni ba Nigériana ba Ghanais ba kina liboso. Na ba carry enyo so basalaka. Parce que first people oba supporta bango. Ezanani batomboka na bango. They're number one oba supporta bango. Mais biso, bazomona biso to supporta bato na biso. Après then we are wondering, biso ka to avancer jamais na vie, to tika la kaka in the same place, to kena aboite and blah blah blah. How do you think we can even go forward? So okay, you're not supporting. For example, to zakana papa moko zakana shop na African Congolais. When I was younger, every time when I had the chance, I loved it and it just like felt more welcome because first of all as a Congolese and then the feeling when you get inside, the energy, you feel like you are home, So I was just wondering, but why people are still using Bango na ba shop ba Indien? Maybe so tozana shop na biso. Pona motuana en tant qu'entrepreneur congolais encore azo même la biso pe biloko na biso ba congolais pona atika na place wana akende kaka liboso akende kaka na ko soutenir yendeni mbongo na nga na chaka pa ba Indien na ko chaka ngo lisoso kuna te parce que papa mboka na nga ye oh my god my lingala wow bomb thing my money needs to go there pona alongwa te. I don't know what happened but that I know shop one ezala lisoso te. Bref pona nga what I think is que to manek ko supporter te enough. I feel like that. You could tell me if we be so but to support it. And then to go vanda again, one day we start to think again, namboko tozanga eloko, to avancer na vite parce que tozo supporter mutu te. As long yo ozo salangote et as long nazo salangote jamais na ko supporter mutu eza mabe. C'est pourquoi to tika la toujours ba shake, to tika la toujours ba to suka. Eza soni. Na imteso boyoka one quote. I'm trying to introduce Lingala straight. Banga mutu noir oyo alingaka aza le sel noir na katia room. Na room wana bazolo baka chambre normal te ba chambre lo kwa ba meeting. Ba place quelque part au mingi to mona mindele. I think ezabe biso tozanga pe ba Congolais tozala bon parce que biso ba Congolais tolingake ba mona kaka nga. Moni nde na za nga ba mona nga kaka mufusu te. Oni nga kaka basically. Donc nga kaka na ganyaka, nga kaka na vansaka, nga kaka so naza musicien, nga kaka naza le seul Congolais musicien oyo akoya auna support them. Nga kaka naza le seul danseur, nga kaka naza le seul soki ni kaka ngai ba Congolais misusu bakokozala te. Eza très mabe. C'est pourquoi tokendaka liboso te. Oui, okoki kosala makambo yo moko me kokata na nzela because you always need support, you always need people around you. Especially biso surtout na bamboko ya mindele tovandaka. Biso nyonso toyebi, we will always have to prove que those are worth it. Siko why tango oyebi ke en tant que noir toza déjà na dirt moko batu abwakela biso kola batu bamona biso kaka kizengi moko chaque fois soki bamoni ke mutu atanga ezala oza noir otanga how did you get there? So why would you want to be le seul noir? So ikomi na tanke mindele wana nyonso bakubalukela yo suko uza na nani okepa nani. For example, open a componente okaka iso has to do with the ona ucholo bake banga bato yo balinga kuza le seul black in the room. Nous ana camarade. Yasa la keloko na yo posto banyo sale loko. But every time eza lokola bozana competition moko bwe. So que sale loko na yo moko esali passe parce qu'il y a le seul black who is doing it. So que ngeza ndele akokipe na ete tolo bake na BBC company na teka ba robe. Siko muninga na msusu pe a BBC pe ka company ateka ka tolo bani ba jeep. Mais ce que banyo pe sanga kanda because tozo sale kwa the same thing. Ça veut dire everything to sale eza toujours competition. Like na place au supporter moto mettez oza toujours na competition na ye tozo mona ba voisin na biso ba tombo comme ça they are going forward to e ka un peu soni parce que biso toza the first toujours kotonga ba tomsusu toza toujours the first to sala songi so moto mususu to sala quelque chose toza toujours the first ya ko finga bato mais jamais toza le first to soutenir moto mususu problème ezate que parfois
tomonaka te tomonaka surtout na Finlande tomonaka toza mboka mokie soki moto asali quelque chose tokoyeba yango directement as long eza nga te eza yo te tolingi kosoutenir motu te nalingi naloba lisusu motu nyonso na mokili oyo aza na dor na ye mais problème eza ke oza too busy ko being nosy ya kotala kaka ye asali nini ye alobaki nini. C'est pourquoi omonaka te don nini nzambe apesa yo. C'est pourquoi omona mayele na yo te. C'est pourquoi oza na time te ya ko figure nini yo bapesa yo. Oza na time te ya ko train ba blessings na yo. Et ça veut dire que okomi vraiment aveugle na makambo na yo ya bia acha epa na yo. Si okokolaka pe parfois okite pe mokili okotika jamais komona eloko bacha na kati na yo. Because you were too busy kotala. Ingia bimisa lancer akaisa zana abalia didi na place que falo za la busy kutu au supporter au courager mais non busy ezake non come on va congolais 2020 rien sika tozokola kaka na bilongi na nzoto but stay in our mind tozotikala kaka asima eza soni. Dans le début, il y avait une histoire il y avait quelqu'un qui autant que vous adressé ma kamaboye, vous avez sa reputation. Il y a Congo, Nabana Congo. Reputation na biso en tant que Congolais. Et beba déjà na misu na biso moko ba Congolais. Surtout na misu ba jeune et beba déjà. Na bandeli li susu reputation ya Congo na ba Congolais. Surtout ya ba Congolais et beba déjà. Na miso ba jeune ngape ta on atalaka ba Congolais natalaka biso na mona déjà toza na bad reputation biso ba kongana za Congolais mais nazo mona ngo déjà bongo siko soki na comprendre ngo déjà que there is a possibility to make change siko na kanga mona kona ngapwani kama mabe ekoki kosila te soki ozo adresser ngo te. So how can you say moto azo adresser que this need to be changed? Ote tozo baby sa reputation. Eza ko baby sa reputation te. So kinga nazo yebisa en tant que Congolais, ça veut dire naza na souci mboka nanga. You should have that too. Ndele, chinois, indien, whatever, whoever, akotongelo mboka na yote, akobogisa nation na yote. They are busy ba tondisa ba push na bango. They are busy on that. Sikonga na yo tovandika. Baby sa aka mboka na biso. Mais sikota moninga na yo alingia sala quelque chose pour na Congo a Congo et avancer. Tango zo kene liboso zo mema pe Congo a Congo with the proudness pour azaki na idea mema na proudness yozo kitisa yozo supporter te sikoyo to kena ka liboso ndenge nini. Why do we hate each other this much? Any of us tozana ba beef ya kibomwana muke o ye pour ndenge ni banda mais to continuer ti toza ba koko isusu eza kutu kaka iso to sola kana batu wana te tibo zana ba koko. And that's why we cannot do anything together. Puna tokende liboso toza ba enemy toza wana ba competition moko zanga na ngotina but still tovandaka tozomituna pona nini boye tana alba makambo is also for me a reminder c'est fora yo moko mitala na kitalatala loko nini yo sala ka ke mboka na yo avancer et loko nini sala ka ke communauté na yo avancer eza ba question na mituna kape. C'est pourquoi dans on va tout changer. We need to change. We need. Oh my god, Seigneur, ok, charge nanga ici là qui donc but yeah nanga kina loba li susuke I feel like so toza biso ba komana toza ba toke toko ka ko supporter te tika pe ko le la ke oh we don't have this, we don't have that, mo kana biso boye but biso boye to tika ko le la because tozo le la we don't have this but pesi yango e pesi okanda oh oyo ko supporter te parce que za yote moto sala yango oyo ko ikuto azala boy oyo ko ikuto sala ka oyo ko ikuto boy ezala mo pe bien te na mona pe ba qualité ya bien koleka boy histoire mo so super ngira ba like last year Paris Fashion Week des Somaliens on va banda na Finlande bakina kuna batambola kipe kuna maso kina camarade na remarquer quelque chose. Do you see support ya ba Somaliens the way support zaki moto nyoso mona ke the support Congolais sala ba moto tala as long so kaza moto kaza na kiri moko te aza parfois moto aboete parfois za you will not see it but we otala ba stories na e otala ba video otala ba photo mais akoya teke oh congratulations my brother, congratulations my sister, you making us proud oh ako partager te ako la te so ka partager oui parfois partager on a groupe na e bango basala ka tonga kisongi mais si comme moto when will be a day akomi quelque part nzamba matisi atombo se quelque part vraiment si ko on de komi nakola na ye kuto mama mutu nanga si ko on do chaiva mangote okomi tanga koma boende akanisa zanani parce que akomi kuna
Mais ça hard work na ye. Overnight komona makamazosa but you didn't support. Only thing what you were doing is like que oui omoni yango parfois partager yango na groupe na bino eba kisongi. Après tokopanda once again tozotuna oni toavasa te. Eza na ba dreams ebele ekufa. Because kaka azobanga ke azo support azobanga kaka parce que amona déjà ndenge nini bami na ye bazalaka batongaka parfois ndenge amona kaka ndenge en général biso bakongole tozalaka ndenge parfois toloba mabe so moto mosusu asali quelque chose akanisa zana asala ngo to bien tene oyebi déjà ke biso totongaka na biso so I'm not gonna put myself there pona ekomake na kombo na nga bato balobelaka na kombo na nga bato batongaka na kombo na nga nini boye dream yango ekufika bongo semina zanga simple. But simple people don't change the world. Dans le baliso na fait, otomoko te akotongelo mboka na yo. So that means pe tango zomona ba sœur na yo ba frère na yo congolais bazo doing something, support them. Na ndenge wana pe ozotonga mboka, na ndenge wana pe ozotonga communauté, na ndenge wana pe tozo avancer. Concentrez na makambo na yo yozosala. Tango concentrez na makambo bato mosusu, ça veut dire parfois ozo support them, ozo encourager bango. Don't use your time ki oza na competition na bango. Don't use your time pona ochola bango. Don't use your time pona nonsense. Because I'm gonna tell you, yo cholaka. Sa kisongi ofinga okisa bato. You don't want to support bato na yo. Yeba ka za yonde obebisaka reputation ya ba Congolais. Yonde osala kango. Yeba kango soke yebite. To changer, pardon.